nzambe. Koumela pembeni na yo nzambe na bikamwa ndoso paka mafuta Seigneur Dieu. Koumela pembeni na yo nzambe olobaka Seigneur Dieu tout puissant. La Bible nous dit les enfants d'Israël dans leur détresse ont crié à toi et tu les as répondus Seigneur Dieu. Papa, nous voici encore cet après-midi, nous voulons t'écouter Seigneur Dieu. Parle-nous Seigneur, instruis-nous Seigneur Dieu. Papa, laisse que Mathilde diminue afin que toi tu puisses parler à ton peuple Seigneur Dieu. Laisse que Mathilde et sa voix Seigneur Jésus soit la voix du Seigneur. Alléluia. Manifeste ta gloire du début à la fin Seigneur Dieu. Car nous sommes désemparés Seigneur. Nous voulons t'écouter, toi qui orientes Seigneur. Toi qui parles pas comme un homme Seigneur Dieu. Parle-nous encore cet après-midi. Nous voulons écouter. Et nous voulons, Seigneur, témoigner demain que tu es le Dieu de restauration. Sois élevé, sois glorifié. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen, amen. Nous avons le kumu, le lenge bisonyo surtout tous qui appellent to yé na présence ensemble. To yé koyoka o nzambe azana ngopo salelo. Bien aimé, ceux tozo poussa la temps on se permet ensemble, tozo tala pe mokili ndenge lezo me mama. Lelo lycée kwa nankolo, mezana batu belé pe bakufi. Ngana otozana pema toye awa pour te célébrer le roi des rois. Bien aimé, to telemi pour to tanga makomi na nzambe pour to wela parce que tozana séance moko lisusu après ces cultes. To tangi na Marc 11 verset 11 à 14. Oya zwi atangi na kombo na Yesu. Marc 11 à 14. Amen. Jésus entra à Jérusalem dans le temple. Quand il eut tout considéré comme il était déjà tard, il s'en alla à Béthanie avec les 12. Le lendemain après qu'il fut sorti de Béthanie, Jésus eut faim. Apercevant de loin un figuier qui avait des feuilles, il alla voir s'il trouvait quelque chose et s'en étant approché, il ne trouvait que des feuilles car ce n'était pas la saison des figues. Prenant alors la parole, il lui dit « Que jamais personne ne mange de ton fruit. » Et ses disciples l'entendirent. Parole du Seigneur. Amen. Tu vas dire dans le Yesu Masia. Tu peux dire le bananzambe maboko. Tu peux dire le bananzambe maboko. Bien aimé ça mukona Pâques. Na mukona Pâques penzamba linga lobela biso likamoka motuya. Bible lobi na biso Jésus azalaki kotambola. Abandi kotambola azalaki abandi kokende na Jérusalem. Bien aimé to mona ki Jésus à côté na Jérusalem le lengeni ne lekela. Mandala les ala qui batanda maputa Jésus à côté na Jérusalem. Bien aimé Jésus à côté na Jérusalem. Kokota na ye bien aimé ta mazo kende na apa bima na Jérusalem ake na Bethanie Jésus ayoki nzala. Bien aimé ayoki nzala. Atambolaki ayoka kinzala. Eko koma na eko yoka nzala wana na mosika Bible lobi na biso amoni nzete. Bien aimé amona ki mutute o akopese biloko akolia mais amona ki nzete. Nzete o yemoko akela. Alléluia. Amen. Amoni nzete o yemoko akela na mosika. Alobi nzala o ngana zanango na koma na yeka maliko na nzete wana lia quelque chose. Bien aimé, mosika eza pembeni te. Na kwa mona moto na mosika na moi neti ye. Tango na pusa na pembeni eza yete, eza mabiloko mibale. Bien aimé Jésus azokende. Tango azokoma na mboka ya Bethanie, amoi na mosika, alobi o nzete oyo na kende kana pusa na pembeni nango. Nzete wana Seigneur bien aimé, nzete wana ezalaki na ba feuille. Et loko aliboso frappaki ezalaki ba feuille. Bien aimé, tout le monde a awa na mboko na hiver. Tout le monde a na mboko awa na hiver. Banzete nyoso to ezalaka nzete me bakasa nyoso ezala nini akokauka. Makanisi so to moni nzete mo na hiver eza na ba makasa ya vert. To ko banzete wana eza na problème. Parce que banzete nyoso sala nini ekaukaka. Bien aimé, Jésus tanga moni nzete. Alobi oh nzete wana nzala oyo tikanga na kende kuna. Bien aimé, Jésus accueilli atamboli malé meti akomi na pemeni ya nzete akoma na nzete boye akomi kotala nzete amoni nzete wana ezali ata na mbuma moko te osana nzala okomi pa mama Julio yoki ka sola bi mama kaya bwa kalingaki me otali na mesa boye ti okei apeso eloko te nzala wana okolo wana koyaka lisusu ate
sunga mfungwa ona makaya bungana yoki awa mena zeli nazo humisa ka tango pona ni pona lia me mama joli pe kuna masolo kana masolo azo bimisa ta mbete na mona ka salinga semul nazo mona te loko mota pesa ngai azo ko pesa te nazo yo ka solo na solo tina kei na tika ka parfumer na solo biloko me biloko ebimite na mesa. Alléluia. Jésus a tali nzete oye mo kwa salaki amona ki on a musika amoni ba fei na ngoza ki vert etala ki toke banda ko pesa impression bien aimé thème na biso alléluia zanini que l'apparence physique ne vous trompe. L'apparence physique ne vous trompe. Thème na biso ya ngoya après-midi alelo bien aimé nzete wana pesa ki apparence moko boye que nous n'avons pas quelque chose de bien na kati. Nzete wana pesa ki apparence moko boye que non ce qui na komi wana lokwa ba kasa wana ndenge ezali na kozwa quelque chose de bien. Oye ko si sangana nzala na mukolango na minute wana nazaki na nzala metango kokoma apparence ezalaki physique. Apparence ezalaki physique, ezalaki oyo ezalaki quantité, ezalaki oyo bande ko lakisa te, ezalaki oyo bande ko pesa te, impression nango ezalaki mosusu, mais apparence nango ezalaki eloko mosusu. Physiquement ezolakisa ba fleur à faire, mais na kati nango ezalaki na biloko mosusu bande ko lakisa, ezalaki na eloko te na présence ensemble. Alléluia. Bien aimé tozo poussa la pemé ensemble. Bible lobi na biso apusani. Jésus entrant à Jérusalem dans le temple, quand il eut tout considéré, comme il était déjà tard, il s'en alla à Béthanie avec les 12. Akenaki yemote azalaki na ba 12. Ba 12 disciples na ye bazalaki na ye longo. Bazo kende wa bazo kende na Béthanie. Ba mona ke no ekomaki pokwa, ekomani tard, to sani to poussa na to kende. Bien aimé le lendemain, ba lali wana le lendemain nango ba kei. Bazo kende Béthanie, Jésus ayoki nzala. Ndetango alongwe kuna po akende. Akende na mboka wana mususu. Bien aimé dans le Seigneur, tant que tozo poussa n'est pas une ensemble, tozo ya lolenge nini. Tant que tozo ya koluka nzambe, tozo ya lolenge nini. Toza banzete nini. Yesu alobi na kei tina sena njete wana pona sala nini na lia quelque chose bon to sani to continuer nzela na biso. Na lia pona sani nazwa mo force mo énergie pona continuer mais atali boye akomi na sa nzete eloko ezalité. Nzete peseke apparence mususu azalaki eloko mususu. Akoti na kati alobi na nzete oyo okobimisa eloko moko te. Muto akolia lisusu eloko te na kati na nzete wana. Alléluia. Parce que amoni ski nzala na ye amoni défaite na nzala na nzete na ba fleur eza ba biloko misatu ezoko telengana mais akomi place ngo akuti akanise ke nona kozwa quelque chose de meilleur nzoka akomi kuna azui eloko te. Bien aimé, tozo poussanaka, tozo ya pembe na nzambe, tozo ya na apparence physique, tozo ya na apparence nini. Amen. Tozo ya na apparence nini liboso na nzambe. Amen. Amen. To pepina kuna mwe to komi na mawa. Tozo za ba fleur, ba feuille, tozo za ba fruit. Amen, amen. Et tu as besoin de la distraction te. Jésus-Christ azokede akomi amoni nzete eloko ezate alakeli nzete wana mabe. Bien aimé Bible lobi alakeli yango mabe. Alobi nzete munene boy, nzete na ba fleur kitoko boy, nzete boye penza ndenge ezaleli ekoko bimisa ta mbuma te. Bien aimé to yaka na pembe na nzambe to yaka na ba makambo ebele. Nzete poussa nzete bandi ko répondre. Alléluia. Amen. Nzete ngo ezaki nzete a figuier. Ezaki nzete a pa pamba te. Oyi ba figue ezalaka bien na kolia. Et puis ça va payer énergie hein. Amen. Amen. Ce qu'on lie figue, ozo tambola, oyo ka bien et puis ça va payer énergie.
balia kango pe mingo ba yebi ko lia ngo balia kango ba yebi nene ezalaka mais na nzete wana eloko moko ezalaki te na kati ya nzete figue eloko moko te abike no sûrement nzete oyo ezali ya malamu te yango nzamba salaki nini alakelaki yango nzamba alakela nzete wana mabe elelo sikoyo biso tozo poussa la pemene na nzambe tozo poussa la pemene na nzambe tozo ya na apparence physique. Parce que ceux qui parents physique et spirituel, ils ont tambola nzela moko te, ils ont la coalition entre les deux. Et ko tambola ceux qui sont tambola nzela moko te, nzamba zali wana te. Lo lenge nzete wana. Pourquoi modisa ki yango? Parce que azalaki wana nzamba Saint-Esprit azalaki te na kati ya nzete wana. Amen. Nzete wana ezalika na ba fleur, ezalaki na ba fruit te. Amen. Nzete wana ezalaki na fleur, ezalaki na fruit te. Et si quand on se la makambo on surtout tant que Jésus a ce que ne ko lakela nzete wana mabe azo lakela ngo pona nini. Alléluia. Amen. Obi tango zana nzala to zana situation moko boye okende ko samba obwaki misu likolo okende na situation moko obwaki misu likolo omoni papa na biso dadi ozo yebise likamu na yo yebisi ko la peso moi formule moko boye que no a soulager na likamu maman li oso eloko moko eso salo so passe aux ndenge nini. Alléluia. Oza na situation moko ezo lelisa yo situation moko ezo salo pasi makasi metango yeko yeko kasi que non so na yebisi yango mutu boye akopesa nga eyano na likambo tango pusa lipa mutango oyoki pe likambo azolo bano eza contraire na oyo ozo kolelela azo mema yo na direction mususu bien aimé ekosala pasi yango moni que non Jésus tango apusani akomi na sa nzete atali nzete abi abwaki misu na likolo abi nzete figuier. Atambu mamoko te. Atambu mamoko ya mukiete. Nazwatana chata nito mona ata manga oye bandiko bota. Jésus bien ata mumbu mama mukete na lukata mungwa na lia ngata na mingai wana minu esala nga pasi na kende na ngopesa nga courage ya kotambola eloko ezate. Ata mbuma oye tela te ya mubeso chata na mungu alela ezate epesi kanda asaini alaki na nzete wana alobi na nzete wana okobota ka eloko te mbuma moko te ekobota ma na kati na nzete wana. Amen. Amen. Tokuteli ko na biso maboko. Bien aimé nzete epesa ki apparence nde to mona bana nzambe nde tozomona bato ebele tomona basali mususu tozomona bandimi mususu apparence lokola yende penza soki même soki plus que 3 fois 5 après ça combo archipape archinani archiboye lokola yende penza que non azosola na nzambe mais nzambe tanga azokota kati na azotala zéro azo pesa apparence mais kati na bolingo na ina alliance na ina nzambe bolingo ya sosa na nzambe ezana eloko moko te. Bien aimé dans le Seigneur tant tozo poussa na pemene na nzambe toyebaka eloko ni tozo ya na mo pemene na nzambe tozo na apparence tozo poussa na penza pemene na nzambe parce que nzete wana epesa ki influence moko boye bakase tondi ya vert epesi maman influence moko que non ekobimisa quelque chose à bien. Mais bimakite ya mo biso pe bana nzambe tant tozo poussa la pemene na nzambe tozo poussa na katango ni tango nyonso tu na apparence ya koloba ke no ngai penza so na bandi koloba langue ngai penza so na bandi ko bondela ngai penza so ki boye ngai penza boye te nzamba zo senga biso to poussa na ba impression te to poussa pe na présence na ye na mitema na biso. Amen. Hein? Parce que eloko oyo Jésus a son retard la vie que non mutu obi mutu oko ya ko sala apparence moko boye olobi osali nga penza na zalaki boye na mboka nga pe na sala boye na songsa boye mais ozo kosa kaka nzambe na conscience na yo moko. Parce que conscience na yo moko na nzambe moyo okosa nyoso bibale wana ezate okosa biso batoza na kati na église mais conscience na yo na nzambe na yo moyo okosa ezate parce que nzambe azo sonde cœur azo mona yo azo yeba nini ozali. Alléluia.
Mais si vous avez une apparence, vous avez une apparence, vous avez une place, vous avez travailler dans Zambé, vous avez une chaud. Mais quand on s'en va la vie que nous avons cause à Pinongaï, à cause à Mati. Conscience n'a pas moi cause à moi, exact. Amen. Bien aimé, Mboumani ni oza na muta mozo ya pembe na Nzambe. Oza na mbuma, toza na mbumate. Toza na tango oyo résurrection ya Nzambe. Yesu asekwi akifana na droite à père pona akeneko lobela part na yo, akeneko loba pona tina na yo. Mais siko yo o Nzambe azomona ma fille, mon fils, est-ce que oza na mbuma, toza na mbumate? Ozo pesa apparence, tozo pesa kaba kasa ya pamba ozo monisa ke no mwana Nzamba yaka na nyoy mole. Alléluia. Alléluia. Bien aimé na li que dimanche oh, vous allez premier dimanche, tous la conscience ndeni to tamu sa mois d'avril. Ndeni to kene na mois d'avril oyo. Ndeni to tamu na Nzamba na mois d'avril. Tantôt to ndeko ya awa, to zaika batu moko ya kotala kaka ya komona kaka ya kolobaka kaka me na kati na biso toaki penza na alliance ya malamu te. Mais Nzamba za na posa atalisa biso histoire oyo. Histoire oyo est un aspect mi-balé bien aimé dans le Seigneur. Et un aspect extérieur et intérieur. Extérieur est laxé par fleur, mais intérieur est un mamoni mbumati. Extérieur est un monde na penza que non une c'est tout penza. Na mona tali dame na kati. So li dame ça na moni tena tête tena sota ko ezaka na kati wana lia. Mais aya tali dame zati. Alléluia. Aspect nini tozo ya nango liboso na Nzambe. Pour histoire où il y a deux aspects dans la lobby. Aspect extérieur et intérieur. Extérieur azuta la biso tozo ya tango nyonso tu. Tozo na ba prière en ligne. Tozo ya tango dimanche nyonso tu ko luka Nzambe. Tozo ya tango nyonso ko pesa offrande, gym, action de grâce, boye, to futa salle nazali, to luka ba musicien na zo pesa. Tozo ya na aspect nini. Pour pasteur amona kenga na pesa kana nyonso tu oyo. To mama tata kinga nya mona kenga na leka ka pena pesa ka. To na so pesa ko pena motema nanga. Parce que ozo pesa na motema na yo okozwila mbuma. Ozo pesa na motema na ekobota mbuma to komona mbuma yango. Misala yango ekomoni sama. Mais oyo ko yana aspect moko extérieur et vous savez qu'à parents, parce qu'on a neti, alléluia. Nazo sala ka neti pour papa Gileta wa mona ngamona penga pe na rapena participer ka. Amen. Mais na kati nanga na osana ngote, eza na coalition te, eza na lo monte zo relier ngana Nzambe, eza na lo monte zo sala ke no Nzambe pesa yesengo, alo ba Gabriel osa wapi, kene mbango ba kuvoma, kene ko sala quelque chose. Parce que zo tala pe ke non, est-ce que azo bimisa ngona motema to bimisa kana poche. Kopesa Nzambe na poche na kopesa Nzambe na motema eza biloko mibali. Ozo pesa po ezo bima na poche pour na kena ko sala na zui 1/10 nanga na yeko pesa pour ba mona nga pe na pesa kana liboso na bima ka pe. Alléluia. Aspect ya kokosa batu. Aspect aspect extérieur mais intérieur et logo ezati. Minzamba za na posa aspect extérieur et intérieur il a balana. Parce que mon extérieur est un intérieur, on a payé que non, à la bombe des alliés. Tant parce que non, oyo, na ngumba melite. Oyo, azo lukanzambe na solo. Ne na so mona kaka boy, tisi ane na so ya boy, azo lukanzambe na solo. Lobby ministre munene nzambe kati na mboka oyo. Pourquoi? Parce que parce que la extérieur et intérieur, ils ont balana. Mais le loba na nzambe, ni sous ils ont balana ti. Yesu akaluka bakasa wana. Kasa na nziete. Alléluia. Bien aimé nziete lobi eza péro nangote. Alléluia. Amen. Tu comprends? Nziete linga se défendre. Abio moni bakasa wana ngaiti. Ngala zaki na péro nangate kasa nde mutabimaki. Et ça qui n'a pas perdu dans la fille pour la fille qui bima, mais quand ça m'a bimé sa apparence wana, ya wana, et ça a un gaité, et ça période n'a gaité. Bien aimé, ça passe bien comme ça dans la période. Amen.
nzambe azoluka biso na ntango nyonso tozalaka iyo soki alobi no ke no mama mikota na service boye iyo nazotala te ke no musala nange kozala boye kosongisa boye te nazotala ke no nzambe planifie kaka so nayebisi na musala na biso basala nini bandima. Haleluya. Tozopusala pembeni na nzambe lolenge nini na apparence nini extérieur ou intérieur. Tozoluka nzambe lolenge nini tozoluka ka nzambe po bamona biso physiquement to tozoluka nzambe azoba que non, je cherche les vrais adorateurs qui vont m'adorer en esprit et en vérité. Esprit na vérité sur écoutani, ne te comprendre que non, ce sont des vrais adorateurs. Et Père là-haut, à cause ça quelque chose, oh yomoko kontimate inattendu et kokisami na bomo inayo. Alléluia. Parce que azali nzambe oyo alinga ka batu na mitema, c'est lui qui le sonde. Et tant azo sonde ngo azo ba que non tie mwana o makambo azo sala ezana ngo na aspect extérieur te mais ezana aspect moko intérieur na extérieur et balani ya mwaso salela nga boye po ngata on azo mona bongo nazo luka na salela ye bolamu moko nazo luka na sekisa ye nazo luka na pesa ye sengo nazo luka tambola la tête haute nazo luka passe libota na ye ekweyaki ye azala moto liboso akotombola motu. Alléluia. Mais si tu as une apparence extérieure, tu as neti, mais netité. Alléluia. Nzambe aza bien. Amen. Apparence mususu bien aimé dans le Seigneur. Ton monikati na makomi nzambe. Amen. Bien aimé, tout le monde, la Bible est une apparence physique. Si tu es thème sur l'apparence physique, pour tout le monde, et belé na apparence physique, kati na mokola lelo, na makomi na nzambe, na basai na nzambe, na kati na tonga. Amen. Et belé baso poussana, baso sala miracle moko ya apparence. Pour na nini po batu tango baso mona, makambo baso sala miracle baso sala, basala nini, baya e belé. La carte d'église. Mettons bogoyana, makambo bonoko mona sur internet, to na nini bogoyawana ezana ngote. Menzamba zo luka batoyo, bazo poussa na pembe na ina mitima na bango. Tango zo yakate awa, pona likabo, pona miracle moko. Yeba ke no zo luka nzambe no na motema no mobimba. Nzamba ko sa lo miracle o comprendre te que ozano o dima kite, mais o moni pena ke no zemi ye. On dima kite, o moni pena ke no boîte aux lettres babino réponse favorable. On dima kite, o moni pena ke no on a samba na lobana mutute mais nini batu ba yebi parce que nzamba sonda dans le cœur akiko toucher mutu moko abonde la kana sujet na yo et tant mazo bonde la sujet na yo ozo mona bika mwana nzambe. Alléluia. Nzamba sonda dans le cœur. Ya moi lingito ya na aspect physique mais to ya na aspect moko spirituel. Mutu akusa pembe na nzambe na aspect spirituel amona loboko na nzambe atatola bika mwana nzambe. Tout le monde est belé. Moi, c'est à perte de sang. Ayaki na aspect physique, ayaki na spirituel, ayaki na intérieur, na physique. Asani si nous sommes bali pas que de simba bord et lamba. Nana yebisaki yango. Nana yebisaki que soko simika bord wana, soko simbi bord effectivement wana, okomona bikamo. Mutu ti enseignant qui est. Mettez-moi ça qui na aspect extérieur na physique. Alors que non connexion oyo, il faut na que simba oyo. Il suffit na simba yata ko simba. Quelque chose s'est passé. Attends makilate, mais à comprendre que nga mutu na simbiye. Alléluia. Akeneka na biti teke makile kangama, mais akeneka ke non ceux qui na simbi boye. Mutu akoyeba ke non so na simbi na omito ketia oyeba te mama ti m'avait touché. Alléluia. Pourquoi? Parce que na touché à moni. Mais ceux qui n'a touché qui était, akoyeba pete ke biso no so anam ta ko toucher. Akoyeba te. Mais moi si on a qui connecté intérieur et extérieur et tant moi sangi so ma yé Saint-Esprit avec ne ko simbe lamba okomona ya ko comprendre et loka liboso ezala ki na makile amona ki na te makile kangami ayoka ki zabe koloba qui m'a touché. Atuna ite qui habite alors ki te que non nani o makila ne katanaki atuna qui m'a touché. A comprenez que connexion à toucher wana ezala ki extérieur te mais ezala ki connexion extérieure et intérieure.
apusana ki pamba te yango to tozo pusana ka pamba te nzambe azalaka o esika nzambe azalaka o esika to yaka na apparence te parce que apparence babi na biso apparence ezaka trompeuse. Alléluia. Apparence eko ko tromper biso tozo mona muto ndinga zali pena ndinga late la lunette akoza docteur atanga mingi akenda bena ya sisa ba université mo nyoso to wana akoma ba musika mais tamo ke ko fuine boyo ke ko tala boy D6. Alléluia. Apparence et trompaka batu yamoto ya bébé na nzambe na apparence parce qu'il y a que lui qui sonde nos cœurs. Alléluia. Amen, amen. Figi wana epesa ki impression moko pensa que non na kati na ngai quelque chose ekoko zala. Alléluia. Mais ça meta matala kanyo surtout ayebaka et tant tozo pusana azo yeba azo ba que non oyo azo ya pone loko boye so ina pesi yemba mo sani akei et nzambe ta ma l'impression na yo alobi que note zalaka wana pembeni na yo tango so umela pembeni na nzambe nzambe sika yebiso ke longola na apparence wana longola na makambo wana netozo laksa neti yo kitabukama na présence ne bukama tango bukami ndoko mona siko ke non nzamba saini atomboli yo ndoko mona ke nzamba saini asali quelque chose mais tango fiya na boye o mona eloko moko te to bukama nzete wana ba fleur ne matisa kiye mais na kati na ye eloko moko te ezalaki na kati na ye eloko moko te bandeko bima meilleur yango nzamba salaki nini amodisaki yango tant tozo pusana wa toza bateau tozo pusana avec et corps âme esprit et tant tozo pusana corps âme esprit azo détecter biso azo mona tozo ya na impression te tozo ya pona toyeba ko témoigner monene na elobi akosale la biso oyo lion e ko gange lobi ke na église wana nzamba azalaka. Mais surtout il y a une impression, bato wamuna na impression wana neti awa na kati église na biso eloko ezate mais awa na kati awa eloko nene ya mutu ya ezali. Amen. Nzamba zo lokumu. Bien aimé toki kotanga 1 Samuel 16:7. J'ai lu la parole de Dieu. Amen. 1 Samuel 16 verset 7. Et l'Éternel dit à Samuel, ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. L'Éternel ne considère pas ce que l'homme considère. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Parole du Seigneur. Amen, amen, amen. Bien-aimé. Et la parole nous va dire Dieu ne regarde pas ce qui frappe. Parole de Dieu. Quel est ton état de cœur, Lélo? État ya cœur na yoza nini Lélo? Ozo pousa na peme na nzambe na aspect nini Lélo? Motema na yo eza ndenge nini Lélo? Ozali figuier oyo abimisika ba kasa to ozali oyo azali na arobota mbuma na tango na ye. Alléluia. Abi que non total en apparence ti. Ne prends point garde à son apparence et à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. Bien-aimé, c'était wana ba rejeta ki yango. Amen. C'était wana ba rejeta ki pour nani? Et penser qui apparence. Et penser qui apparence, il y a pas mbate, penser apparence que non mbuma ekozala wana esika. Mais nzambe tanga yeko ya, ayetala que non oh il faut na rejeter yango. Il faut na lakela yango. Ti lelo nzete wana esika wana ebota mbuma te pourquoi parce que ezalaki ko lakela ma ya mutu te mais ya nzambe ye moko. Amen. Mutu lakela yo mabe. Mutu lobelo mabe okoya ko pusa peme na nzambe kolela. Nzamba sa nini akangola yo. Mais soki nzambe mutu lakela yo mabe nana okangola yo. Bien aimé soki nzambe mutu laki mabe nana okangola yo. Yango to pusa na peme na nzambe na apparence te.
tobanga nzambe oyo azolinga biso, tobanga nzambe oyo akoko rejeter nga na yo, tobanga nzambe oyo akoko mona keno na kati ya cœur na yo azotrouver eloko moko ti ya bon yango tika na rejeter, tobanga nzambe oyo akoko loba keno na kati na yo nazomona meilleur te. Ce qui meilleur ezate, ce qui kaka oyo kozana ezala ya mabe na mabe. Nzambe azana posa to pusana na ba meilleur na biso. Amen hein. To pusana mitema na biso ya bien. Oyo kozana mbuma oyo tango mutu azotala yango azomona azosepela azoloba keno tie asambelaka alukaka nzambe ajenaka atatolaka nzambe na pamba te na tina. Amen. Atémoignaka nzambe bolamu nzambe wana témoignaka atémoigna yango pona apparence te mais atémoigna yango pona yango penza oyo nzambe asalela ye yango ya lobaka. Alléluia. Eza na bato mosusu akoti na église alingi kaka loba neti keno ngai kutu bo nzambe asala nga ngolu na sumba 10 étages nazana ndako moko boye mosusu na sumba na Nice nazana boye na zoksi boye. Eza apparence eza ya yo soki ya solo nzambe apesa yo akotika akobotolaka yo yango te mais soki ezalika ya mokili oyo lobi kuno yoka kuna ba immeuble kwei lobi kuno yoka kuna eloko boye bebi. Pourquoi? Parce que ezalaki eloko oyo mosusu nzambe te mutapesa ki yo orgueil na yo mutesala keno okumisaka. Alléluia. Nzamba azana posa na biso na kati église o azana posa na biso. Amen. Yango moni abina biso na Samuel awa keno bato mosusu nzambe ase a rejetaki mais biso na kati église o na yebi ke nzambe a rejeter biso te parce que tolukaka ye na bosolo. Amen. Mais mitala yo moko wa tolobi en général alingaka biso nyonso tu na yo moko mitala mituna état ya cœur na nga na nzambe. État ya cœur na nga na nzambe za ndenge nini? Lolenge nini nazoluka na nzambe? Lolenge nini nazopusa na pembeni na nzambe? Nazoluka ye ndenge nini? Alléluia. Tant tozonga na bandaku topusa na pembeni na nzambe toloba keno bana na bandaki église anyo imole. Chino lelo. Nzambe nini osalelinga? Nzambe nini nasali? Nzambe nini na ndenge nini napusa na pembeni na yo? Ndenge nini nalukela ki yo? Na yaki na lolenge nini? Alléluia. Mais si tozo yaka ya koyaka mikono surtout tozo sala bilan te. Tokomona neti to yaki mais tozo yate. Ba tozo mona ka relongi mtezo ya apparence mtezo ya mais nzamba zo mona yote mtozo ya oesika. Mais si tozo ya penza na mitema na biso, nzamba ko sale la biso. Amen. Parce que ça nzambe abwaka pamba te soka abwaki amoni tina bwakeli mais soki oyeka po ya bwaka yo akobwaka yo pe na petenyo surtout parce que yo moko ozana posa ye abwaka yo. Amen. Aspect ami baleza li besquise eza besquise na ba justification tokotala mona Luc 18 9 à 14. Ba raison mi balé oyo bien aimé nzete lobaki keza nango saison na ngate eza nango boyete enga kutu te na lingaki na ngate ba feye bima na lingaki na ngai te kutu boye. Eza deux raisons bien aimé dans le Seigneur oyo figuier oyo malgré ba feye na yebele alukaki a pousser et pas une ensemble. Amen. Période na yete nzete akomi ko se justifier bi période na yete. Mais quand on zamba so benga biso bien aimé, il faut to fongola ka mitema na biso. Amen. Ba excuse na biso o ezala ke non o moninga ne nazali au Seigneur so na bandiko salela yo. Bien aimé to mona na Bible, Moïse zamba so lo baneke ke bimisa peuple Israël. Alobi ke nazakana li kukuma. Excuse ali boso. Akota kanate hein. Moïse akota te. Abanana li kukuma bapesa ye Aaron. Bien aimé, ceux qui nzamba zo benga yo longola excuse. Nzamba lingi osalela ye longola baspe wana excuse na ba justification o moningai moni lokwa na zwaki temple na musala na sikoyo kaka soki na bandi kozanga soki na bandi boye na kokokate nga soki to komi air boye na kobondela te na lembaka na sala ka boye bon nzamba zo pesa ngano pema o akiko fa na droite père akiko sekwa nika po fa na droite père a intercéder pona ngana yo aso assez se justifier pa ya nani.
Asi à s'excuser et pas inanan. Alléluia. Justification na besquise ezo mema biso na lenteur que Nzambe apambola biso. Tozo se justifier tant on surtout. Tozo luka tant on surtout ba justification. Nzambe azana posa na ngote. Nzete wana esengaki alobaki justification na ye bien que ça mais Nzambe asala nini akausa ki yango. Alobaki que no yo eloko te ko bimakati na yo. Mbuma moko te amalonge ko bimakati na yo. Pourquoi? Parce que a se justifiaki. Mais Nzambe azana posa biso na yo to luka ye en esprit et en vérité. Alléluia. Nzambe tanga azo choisir biso na tina. Ce n'est pas pour rien que nous y a un ministère rebelle dans l'église. Ceux qui nous ont balobi na ote comme pasteur, ceux qui commissaire moi enfant, il y a un autre monde a des dégâts rebelle dans l'église. Ceux qui nous ont benga yo, c'est là na tango na yo. Luka kana zalaka na pembeni na ye, zalaka na présence na ye, mukola okokisa, okoloba osana à toi l'Éternel des armées. Mais ce qu'on le veut bana ko se justifier, au moins ngana lo ba français bien tiens. Ah ouais, papa, c'est kanga. Lingala na ngauté sala rotengama. Au moins je na kekuna na liboso na bana lo ba ninyo yo, banani yo, ba boyeboye. Na ko sanga maloba. So na bani ko sanga maloba, ba kono wa ko sekanga pona ba lenge na ngako lobela. Au moins osani uvanda. Nzamba so benga yo tel que tu es. Lo lenge ngano to sali nzamba so benga biso. Lo lenge ngana yo to sali nzambe aso benga biso. Amen. Alléluia. To pepi, to pepi, to pepi, to pepi, to pepi, to pepi. Total la kunante, debite kuna so nana so ya. To pepi, alléluia. Nzamba za malam. Amen. Nzamba za bien. Ko poussa ba raison tant on so tout qui va pesio li kamuna nzambo sala. Ko poussa ba raison tant on so tout so nzamba so benga yo na quelque chose. Parce que si on benga yo, aso bengo na tina. Zalaka après tant on surtout. Tant on benga moi na nzambe, zalaka après tant on surtout. Alléluia. Amen, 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 amen. Si vous allez prêt, nzambe akosalela yo yaminen. Amen. Amen. Ko ça ba raison par pambate. Que tant nanga eza malamu te nga tananga ya musala je ne peux pas je ne fais si naza boye na komisi boye ba compétence nangai nga ba compétence nangai et sali boye bongiso si boye so na bani koteya ba komona nga boye to mona bato ebele bazala ba docteur bazala bato binene mais nzamba utiliser bango puissamment. Amen. Nzambe azan nzambe oyo azana nyonso Bible lobi na biso déplacement to mona nzambe asala médecine. Mais babenga ye Jehova Rafa. Tout le monde a des places moko boye. Zamba sala quelque chose que non nazali nasala cour boye pour na nazala oya ko sekisa bibembe. Mais a sekisa bibembe. Bien aimé, Zamba so benga yo tel que tu es. Zamba asana posa utiliser yo tel que tu es. Mais ko lukate que non oya katango no surtout na ba justification que non zela ngana zana prêter moment moko so na kokisi 25 ans na ko bana osalela yo so na bakisi boye so na songisi boye nenga na kosalela yo Zamba asana posa ngana yo ndenge tozali. Amen. To yana ba justificatif te, to yana ba excuse te, to poussa peme na nzambe ndenge tozali. Mais so tozali batoyo, to ko bana ko luka kaka ba raison, to ko yana aspect moko extérieur neti fruit tete wana bisa ba feuille, mais na kati na biso to ko zala na eloko moko te. Alléluia. Nzambe za posa to zala na eloko. Amen. Yango aspect oyo tobi que non aspect ya mibale za ki excuse na ba justificatif to tika yango en tant que bana nzambe to tika yango en tant que bana nzambe ba potangeli biso Luc Alléluia. Amen. Luc 18 9 à 14. Amen. Il dit encore cette parabole
en vue de certaines personnes, se persuadent qu'elle était juste et ne faisant aucun cas des autres. Deux hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain. Le pharisien, debout, priait ainsi en lui-même. Ô Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes qui sont ravisseurs, injustes, adultères ou même comme ces publicains. Je jeûne 2 fois la semaine. Je donne la dîme de tous mes revenus. Les publicains, se tenant à distance, n'osaient même pas lever les yeux au ciel, mais ils se frappaient la poitrine en disant, ô Dieu, sois apaisé envers moi, qui suis un pécheur. Je vous l'ai dit, celui-ci descendit dans sa maison justifié plutôt que l'autre, car quiconque s'élève sera abaissé, et celui qui s'abaisse sera élevé. Parole du Seigneur. Amen, amen, amen. Tobeteli parole du Seigneur maboko. Tobeteli parole du Seigneur maboko. Nani oya beta katolo. Totangi awa. Publicain. Nani oya beta kamaboko. Bien aimé to sobenga bana na nzambi. Tous la bateau apparence te. Oya koyake no ngande na pesa kadimbi ngande na sala kaboy Seigneur soko monite ye kuna mama tiwana asambela nika apona bayoka kaye ade boy tie bien aimé dans le Seigneur tie yango te nzamba azobenga biso to pousa na pemei na ye na mite matango zo yebisa nzamba zo rappeler ye oza ateka mutu keno moni ngai ndike oya lobi keno ngai na pesa kabadi ko abike no le publicain lobi keno ne se tenant à distance n'osa même pas lever les yeux au ciel, mais il se frappa la poitrine en disant, ô Dieu, sois apaisé envers moi qui est pécheur. Il y a ce sala libondeli, il y a mutoyo, azali na engagement na nzambe, azana attachement na nzambe, aza mutoyo, azana aspect extérieur et intérieur, écoutani na nzambe, azo sa nzambe, monanga muto amasumu, na yaka tango nosko lukayu, na yaka kolukote pona ganga, po ba mona ngate, po ba bandima ngate, mais po yo na lolo ndima nga, po yo oti osalela nga, po yo kangola nga, alléluia. Aujourd'hui, on a différence à prière à Batumi Balé. Aujourd'hui, on a différence à prière. Oh, il y a un aspect physique, il y a un loba que non. Au moningai, on a sala kaboete. Au moins, on a uta Saint-Étienne, na yagati awa, na yako beta 40 na pep sa carburant, na so sala boy, na so song sa boy. C'est que ngane na za koleka, c'est que ngane na za nini boy. Eh Yahweh ta. Alléluia. Mais si ko nzamba zo yo kalibonde le nani? Ya oyo abanda ko beta tola nazo reconnaître nzanga muta masumu nazo reconnaître nzambi yende bible lobi azonga kina ndaku na ye nako sepela azonga ki bible lobi azonga kina ndaku na ye nako sepela. Pourquoi? Parce que azaki mutu oyo ayaki na apparence te. Ayaki ko intimider biso te Dieu, alléluia. Ayaki asobeta tola c'est nzambi. Kanisilanga mama simuta masumu. Munoko eloba kapamba pamba. Soki na vandi na tali na bandiko loba. Na loba kamingi. Nzambe kanisilanga mwasa masumu oyo. Na yaka opusa na pemeno po yo kangolanga. Obimisanga na condamnation libota. Obimisanga na réclamation libota. Yango na pusa naka. Na betelaka yo tolo. So ina se sika na betelaka yo tolo. Na betelaka yo na tina. Po yo ndo obimisanga na milangwa. Na zaki mutandombolo tango nyoso tu. Okoma ko binisanga alléluia, alléluia, alléluia. Tika na sala na yo. Azo beta tolo, alléluia. Libonde linzamba yoki yango. Mais ya fanfaron ezalaki nini? Ngai nde omoninga soki ngate na pesa pasteur saki boye ngane na sombela ki ekutu boye biene ninga ke Kinshasa ngana tiaki kati yo na nani? Alléluia. Tous à la bataille ko kitia. L'orgueil yango nde président shit yango nde mamaka kufa. Mais muto amikitisaka ndenza sala nini? Libondeli ya muto komikitisa azonga kina ndako bible lobi na esengo. Mais libondeli ya muto ya lokumu aluki ye moko lokumu
Nzamba saini. Alléluia. Libondeli ya ba hypocrite. Libondeli ya ba hypocrite. Oba yaka na apparence. Oba lobaka. Ba betaka tolo na lolenga mabe yako ganga. Pona ko intimider. Nzamba zo lingati. Ana posa biso na après-midi à lelo. Azana posa na biso na après-midi à lelo. To lukaye na kata mitema. So tozo lukaye, tozo luke pour la délivrance. Pour mukolango to sami, to kota na royaume. Mais azo luka biso to benga biso te pour na ba parents, na ba biloko ezali éphémère oyo ko leka lobi, oyo ko tika na mokili oyo. Alléluia. Nzamba zana posa na biso yango alobi ke no to longwa kati na excuse to longwa kati na ba justification ya se justifia ki publique ya se justifia ki abandi ko loba oyo ya salaka oyo ya zalaka oyo ya pesaka abandi ko abandi nango ko talisa nzambi. Alléluia. Apostoli ke no muto azo talisa, c'est lui qui sonde le cœur et les reins. Azo yeba ye avant albanda ko loba alobi oyo penza vantar na ndenga mokiete. Alléluia. Pharisien. Est-ce que les pharisiens sont dans cette église? Est-ce que les publicains sont dans cette église? Les publicains sont tombés dans ma boque. Les publicains sont tombés dans ma boque. Alléluia. Parce que les pharisiens, vous savez que nous sommes debout pour la prière, nous sommes allés que nous sommes allés que nous sommes allés que nous sommes allés que Ngaboyete yona nani. Alléluia. Ya moni nzamba za posa toza ba pharisien te mais toza la ba publicain. Quand tozo posa pemé na ye amona mbuma amona eloko kitoko parce que mbuma c'est le Saint-Esprit. Quand tu n'as pas le Saint-Esprit, nyonso pe kozala zéro, okotambola kaka bomoto, okotambola kaka nyama, okotambola kaka lolenge ya makanisi okotambola yo. Alléluia. Si vous êtes gêné 2 fois dans la semaine, il y a nzambe nini. Aso gêné pour naza posa asala nzamba ça il est quelque chose. Si vous bandi ko tatola mo yo moko boye pona nini. Babi gêne o basa ila kivanta nzamba yo ka monter nini. Wana ezala kaka makelele ya wenzi. Jeune, tant que vous êtes gêné, vous êtes battu. Vous êtes battu. Vous êtes battu. Bien aimé, vous êtes samela na combat spirituel. Ba jeune ezalaka pamba. Côté ne longi wana zo kende. Mais musuma une semaine, o melaka ti. Courage ndenge wana. Nzamba zo pesa yo force na énergie. Mais na ko bete na ngo battu te. So mutai na ndako. Ha na uti ko lia siko. Lia. Mais pour la ningana za na jeune ko yose moi j'étais comme une liaison tout le monde dans sa chaîne tout ça une semaine déjà baby alléluia on a jeune avantage jeune bateau bazoko sala ki vantage muningai une semaine na sala ka jeune na jeune ka 2 fois na semaine na pesa ka 10 na ngai na pesa ka boy na zongisa ka boy ba vantage alléluia nzamba za na posa bongo te nzamba za na posa bato akomi kitisa po ya tombola. Nzamba za posa bato baso sala makamu dans le silence na calme na tranquillité ozo sala makamu nzamba mo kazo tabi mono makamu ozo sala monsieur bato musundele lokumu de ma grade matière likolo mais na kimia no surtout tika na baxeler les sous mafuta tika na baxeler sous boye tika na pesa yeli sous boye pesa na fongolele sous boye pesa alléluia amen to battre la minoko na biso la bouche qui parle trop ya monde péchaka. Prière na yemoko mais epesa ki ba lakela ki yango ba yamba ki yango te. Alléluia. Yango to talaka ne to so bondele pa na nzambe ne to so pousa na pa nzambe to longola ka ba raison parce que raison na yo moko so pesa e koza na ngo bien mais nzambe ta matali raison na bike no raison oyo azo kenda côté ausani atiki yo to sala na ndani na foyer étant na uti Paris na Lyon. Bien aimé, na foyer d'assistance sociale. Mais non, ceux qui non.
Vos compatriotes, vous ne voyez pas qu'ils ont du rejet. Nanani, mais vous avez bien dit les compatriotes. Les compatriotes ne sont pas Mathilde. Moi, c'est Mathilde. Vous confondez. Les compatriotes, oui. Moi, c'est Mathilde. Moi, j'aurais ça directement. Pourquoi? Parce que je n'ai pas d'alliance, d'engagement, je n'ai pas de foot et zali. Onction, alléluia. Peut-être qu'on va passer le bagou na rejet, qui n'a pas de rejet, on va bolongo na se. Na zo toki sa yango, na yebisi nga na force awa. Nga foyer na no bengo foyer, na no bengo force au lion. Kuna omona ko tuna rejet. Oyo kuna boazo lela. Oyo kuna balobi ne boy. Akene na recours simiti nga Seigneur. Na pesa ka foyer comme na force au lion. Na kati force au lion, na ndo yebisa ka lion de la tribu de Juda ya kokota. Aya kokota ta nous sanga na kokota. Asala likambo oyo na assistant social atombola nga ndimate. Alléluia. Il y a longtemps que tu as une apparence physique kakaté. Tu as bateau que non na spirituel et physique. Amen. Tant que tu pousse à pemer ensemble, tu y le col à pharisien, mais tu y le col à publicain, mais tu y le col à pharisien, tu y le col à publicain, mais tu y le col à pardon, tu y le col à publicain, tu y le col à pharisien, tu comprends le boko ensemble, tu comprends la elonga ensemble, tu crier Hosanna, Hosanna, tu yemba, tu copina ba danse oyo, nanu batubabina yangote, batuni yom to composer danse oyo, et sengwe matinga motema, yamona bini danse oyo, na yebi place utilité, na yebi tena na et ça dit composé par ange, par pesinga dans wana yango na bineli nzambe. Alléluia. Muto azaka connecté na nzambe. Muto ayaka koluka nzambe. Ami kiti saka mi buka maka. Oyebi ko leka pasteur bukama. Otanga mingi ko leka pasteur bukama. Otanga mingi ko leka ba fidèle bukama. Nzambe nda ko sélectionner yo. Abozo mona frère wana. Moi papa Michel wana. Mafuto na chaki leo na butua lelo. Kanga ko loba omona ba milimo esa nini e ko stopper. Saint-Esprit mutakoya ko loba. Alléluia. Akoya ko témoigner na place na yo. Et tant ba ko mona likambo sana ba ko loba nini? C'est ça. Parole na Nzambe sa nini e ko kisami. Mais soto ko sala ba nzete oyo e tondisami na bakasa. Mais bakasa yango baliaka yango te. Bakasa yango esi saka potati bakasa yango esi saka hémorroïde te kaka kasa ya pamba etondi ebele mena kati ya kasa wana na nzete wana mbumezati bene meto luka mbumo le Saint-Esprit azala na biso tango nyonso tu tozala tango nyonso tu rempli tango toza rempli na Saint-Esprit toko glorifier le Seigneur de Jérusalem à l'extrémité de la terre. Alléluia. Nzamba zo benga biso tel que nous sommes. Toza na tango à Pentecôte, toza na jour à Pentecôte. Nzamba lingi message oyo poto lekisa Pentecôte oka pamba te, mais totala aspect ni to pusa na pa na Nzambe. Totala nini ndenge ni to yaka epai na Nzambe. To loba na biso moko na kati na biso lo lenge ni to so pusa ne pa na Nzambe. Tozo ya na apparence physique, pour apparence physique et trompe kaka tango no surtout. Tozo ya na apparence spirituelle. Alléluia. Tozo poussa na ndenge nini lo lenge to loba décision na biso to loba Nzambe en tout cas Nzambe limbisa to Nzambe kangola na bandeko ya na ba parents nazalaki lokola pharisien na poussa na ki na lobaka pongane na pesaka pongane na salaka boye Nzambe parole oyo eye pona o changer ngai po ete Pentecôte oyo na sekwa na yo pona zala na yo pemene pa yo vai na toi ta père o lobela mutu musute mo lobela ngai o na so sekwa lelo o na so kangola malelo o na so za la transformer lelo o na so za la changer lelo parole oyo eye pour changer biso. Amen. To yaki tango molai, to lukaki Nzambe tango molai, mais na ba apparence physique. Mais yaza na posa spiritualité na biso ekola. Babi elanga na Nzambe za munene basali baza muke. Pona nini yoti lelo zo pesa ka beskize. Pona nini lelo ti lelo yo zakaka ke non au monité dimanche wana kuna na lembaki o kuna boy te zala ambassadeur zala ambassadrice ya ko benga so moni lelo frère nani ayete na pamboli Nzambe pona moni ke non ba frère misatu na benga ki ba ye to pepi Nzamba lingaki lelo ba ya amen hein?
batikaki nzambe te me bazalaki na nzambe me un mosusu kaka bolembo ekotaki me ngai na yo tozosala nini nzambe aza na posa tokota na elanga na ye na apparence physique te parce que apparence physique nakoya okutana mpe na papa dadi ole na tie papa dadi de dimanche na moni yo te papa dadi va na yo osali no tu bien no ozoya te papa dadi mikolo kuna na église moyen te ole na kotie papa dadi azoya te de dimanche nga na ke na évangile vanda na yo ozosala no bien no ozoya te omona te ke no mikolo kutu boye pona sa nini na vandise bien alléluia nzamba za na posa na biso to changer to za na bato yo ta na moni ke no papa gila yete c'est à Sandra pona ni papa gila yete te nga sala bango so dimanche na mona ye mpangi na ngana ka l'église ta na moni na sa nini na sepeli alléluia yango na aspenza baza na posa na biso to za nango aspenza baza na posa to za nango yango wana aspect tozaka nango tango nyonso akoluka nzambe ya kozala lokola les 3 fois saint ya kozala lokola biso nde tobondela koleka biso nde totanga koleka etrompe biso te amen makambo eza ebele ya koloba me ngonga na biso toza na séance mosusu na après-midi na cet après-midi alléluia nzambe aza na posa yanga na yo babible elobi limité précède la gloire nani alinga mikitisa nani alinga kita na makolo na nzambe po ete nzambe asalela ye ya bikamwa nani alinga kita lelo alobaki no orgueil elekaki nga mingi mpo nga natanga nazalaka na badiplome ebele orgueil ezalaki na nga nazalaki trop hypocrite soki nazomona bato nazolingaki nde bamona nga mpela nde nasambela akoleka wana barondo shoko borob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 o ekomi ebele mpo epesa impression kene ngai nde moto namonaka nasimbaka na elamba nzambe natombwamaka na ye namataka na ye nzoka nazalaka na nga na se bien aimé dans le Seigneur oyo ezali hypocrisie nzambe azolinga yango te aza na posa bato bazala connecté so oza connecté raba shokoro bobobobobo ekozala connecté ekozala te ya monoko me ekozala ya molimo omona mutu moko oza pembeni akointerprete yango amen nzambe apambola biso parce que lelo ezali mokolo nzambe alingaki to apprendre l'apparence physique ezokopesa biso nini ezokenda biso wapi ezomema biso wapi alléluia nani oyo apusana liboso na nzambe asalela ye te nani oyo abelela nzambe amona ye te nzambe alobi ke non venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués je vous donnerai du repos alléluia bato mibale bato mibale soki bazose justifie ntango nyonso tu bazoloba ke no ngai boye tomoni bato mibale moko asali priere na ye ya motema abeteli yango tolo me mosusu asali priere ya justification abandi komitalisa abandi komikumisa hypocrite oyo azalaki hypocrisie oyo abandi kosalela nzambe nzambe alobi ke no aza na posa ya bato wana te me aza na posa ya bato oyo bakopusana na ye en esprit en vérité alléluia tozala bahypocrite te tozala bato akomikitisa alléluia mofuti mpa azalaki moto akomikitisa komikitisa na ye nzambe ayoka ye libonde na ye mpe atombolaki ye estce oza mofuti mpa lelo tozali hypocrite parce que hypocrisie efutaka te yesu asimbaki fongola ya priere ya bango mibale ayebaki priere ya nani oyo ya koexauce na oyo ya nani ya koexauce te yesu aza na biso elongo parce que aza so na tombo te aza na biso oyo esika aza na fongola alingi atala priere anga na yo toye nango na après-midi ya lelo yango tozozwa kaka miniti moke tozokitisa mitu na biso tozobondela tozoyebisa nzambe parce que moto akokosa conscience na yo aza te nzambe aza na bomoi azomona biso moko na moko nde toyo esika so tozalaki bahypocrite so toyaki na apparence physique
surtout dans un aspect extérieur na intérieur ezaki na coalition te ezalaki ya kokutana te ezalaki kopusa na te liboso na nzambe nzambe aza na posa tokitisa mitu na biso tomona nyonso to ekoleka korona ezoravage bato me ngana yo nzambe alingi tolongwa na hypocrisie nzambe aza na posa ya biso na yo na après-midi ya lelo yango tozopusana tozobondela na kombo na Yesu Masiya yebisa nzambe likambo moko na pokwa lelo na mateya oyo yoki yebisa nzambe likambo moko aza na posa yoka oyo ezobima na motema na yo aza na posa azosonde mitema na biso na après-midi ya lelo azosonde mitema na biso na après-midi ya lelo aza na posa yoka biso. Alléluia, alléluia, alléluia.